Kokoko, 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 moto aza te. Oui, wana nani? Bonjour mama, naluka Deborah avandaka awa. Boni bokobeta porte makasi boye, oluka nani boye? Oluka nani nani? Kombo na nga Sara, naza camarade ne ya classe. Esali deux jours azoya classe te, yango naye kotikela bakopi. Eh, yo nde camarade ya Deborah? Deborah azobela ndenge aza na azobela makasi amizipiki kutu ba drap kilo azobela kende ya bongo ya lobi yaya oyoki? Ebongo moto azobela azonika basani mpo ani? Sara oyo otala nga eh, eh Deborah obeli yango na osali deux jours namono na classe te. Malaria te yaya, nasala ba fièvre makasi, bangunga eleki ebele yaya, eh, nabela makasi. Eh Deborah, ebongo yo moto oza na ba fièvre bozosimba mai ya malili? Ah, esa nango elote, bona nango so asala so apart ngai ya, dala mesana deja. Eh Deborah, namoni obela, tika nasunga nanikelo basani. Mama, mama, doe. Mama.